Mama Bio, Mama Bio, sous des blanches, les lola Mama Bio TV. Mama Bio, Mama Bio, sous des blanches, les lola Mama Bio TV. Ala kisi lo lenge ako salila, ilugunyo soe. Bienvenue dans Katia émission na biso la marmite d'or. Eza bongo ya bino ndeko nada kadi joli kadi chou autrement dit mama bio. Donc voilà, ba bonjour na ba bonsoir na bino ezo depend na RO bino boko lande la mama bio. Donc voilà, je suis sûr que tant bon na ka mama bio bozalaka ya ko sepela. Donc voilà. Bah merci Nabino Nyansora, Oyo, Bokozwa, Tang Nabino, Po Nakotala, Mama Bio, bah merci et Bele, Bobo Sanate, Bo s'abonner, s'occuper de la vidéo, Nama et plaire Bino, Bo aimer, Bo commenter, et que ça la rakaka, wow! Donc voilà, et puis ceux qui vont écouter Nina, Pip, Bo skip à monter, Bo le kisa monter, Bo tikamo et les cas. Et ça, pour nous contribuer, na kati ya chaîne ya Mama Bio. Donc voilà, Mama Bio, ali na kabino nyonso, mingi, na sepe la katan goza la hawana, po na Mama Bio. Donc, bah, merci na bino nyonso. Bobo sa la pete, tango sa abonne, o clique na cloche ya notification. Po erva video na piso ezo kota, eko me la kayo mbala moko. Donc voilà. Merci Nabino Nyonso, na kopo sa repete na kore merci. Baya ngay team ya Mama Bio, oye baza la kawana pour na ko soutenir Mama Bio. Na moni princesse Bella Rosie, ya Rodi, ba bisou na yo. Lady Gaga, elito baby cake leke ba taya na ye, ba bisou. Ba bi Jani Rosa, ba bisou na yo. Charlene Kadi, Benny Kadi. Ritz Kadi la Kadi taba bisou na bino babi afima yango femme en espèce hein la guerrière ba bisou na yo. Donc voilà dollaren chimanga chimanga ba dollaren baza souhaité ba lobi ba sokola bazo telate mais na kati mama bio TV ba sokola banzungu ba tela oh la la. Donc voilà wana ba kana ko remercier ba yangai. Donc voilà, sans plus tarder, Mama Bio a bombé le biso biloko na biso ya lelo. To landa biso nyonso azola sa biso biloko nini oyo. Mama Bio a yeli biso lelo. Donc voilà, merci na biso nyonso. To landa. Tozana mbisi na biso ya mabundu, mabundu a rouge yango tozolamba lelo. Donc voilà. Mabundu na biso yango yo eza mabundu ya rouge. Donc voilà, mabundu na biso ekolamba ma na solo so na biso yango yo. Donc voilà, ba épice oyo tokotia na kati ya mabundu na biso yango yo. Toza na pilipili, toza na ail, toza na ba oignon, toza na clou de girafe, toza na mustard, toza na green chili. Toi na kib magie, toi na céleri, toi na ndembi, toza na ail pe ya poussière, toza na courgerec de tous les temps de tous les jours, toi na saisonnement na biso ya fiche, et puis toi na tomate na biso ya mbuma, malgré eza na kati ya boîte eza ya mbuma o eza biloko na biso mama bio aolamba lelo dans ma bundu ya rouge. Tola na biso nyonso tala ndenge ni mama bio aosala biso mabundu na ye ya rouge. Ba mama e balobi kolamba ba ye kolaka kaka mama soko ye kolite ba kolambela yo. Donc voilà, toti kala branché connecté
tout la nengeni mama bio azo sa la biso mabundu na ye ya lelo. Donc voilà tout la na biso nyonso. Voilà mes loulous, si qu'on a pas de ça la mabundu na nga. Donc voilà. Babi kola ma baye kola ka mama e kola kola mesa loka wow. Maman, il faut faire la saison à yo. Il y a cuisine, c'est très important. C'est très important, saison la cuisine. Et surtout ma bundu, elle a vraiment na basende. Bundu, elle a vraiment na basende. Faut que l'on la yango. On a un ciseau, ceux qui posent un ciseau, t'es au coco long long, n'embelli. Donc c'est un peu ça. Babi kolamba, baye kolakaka. Mama, ekola kolamba, et salo kaka, wow. Eliane, la blanche neige. Voilà mes loulous, na sisi kolongo la ba ekai na mbisi na nga, si kono longo la ba salte, na kati ya mbisi na nga. Sokola mbisi no bien mama. Sokola no bien. Longola basalite nyonso na kati. Olongoli bikai bien, olongoli pe basalite bien na kati. Chamo banzela po ba saison mananga ekota na kati ya misuni.
longa ba salte nyonso ba oya mwindu wala eza na kati ya mbisi faut que longa longo très bien. Donc voilà, maman, ce que l'on dit, c'est bien. Ah, si qu'on a rincé en haut. Magali, les anges. Babi, Kola, Babaye, Kola, Kaka. Magali, les anges, n'a qu'à Chicago. Kola, Babaye, Kola, Kaka. Ce que l'on dit, sinon très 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 bien. Donc là, on va salter dans la carte. Pour va salter, on a. Et ça, la bololo. Solo, on a bien été ça, la bololo. L'on dit. Ma bumba rouge, quoi. Voilà. Na si si ko sokola mbisi na nga yangoyo. Si quoi est connu dans ça là, nazo saisonné mbisi na nga. Parce qu'on a saisonné yango. Na na ba saisonnement na nga awa. Na ozwa muscade. Na ti muscade. Na kacha fish na nga. Na jus ail. Na tie ail. Ail à poussière. Na tie na kacha fish. Seulement na ya fish. C'est une main à poisson. La soupe poivre et blanc. La tchè. La soupe congérée. La tchè. Si on a la coupe marinée. Fiche nana. Comme le loup, na osa la ndembi na nga. Po na nika yango, na chango na kati ya mabundu na ngai. Donc voilà, ndembi na nga yango yo. Voilà, ndembi na nga yango yo, na chango na kati ya. Voilà, merci Sonic à Ndembi na nga, na kocha mpe na kati ya nzungu. Na tie Ndembi na nga na kati ya nzungu. Ndembi na nga yango yo, na chango na kati ya poisson, sikoyo, na koyeba na ko marina yango. Na sisi ko marine biloko na nga, na otika yango evanda pendant 15 minutes après na ozwango. Na kalingi yango. Wana tokutani après 15 minutes. Entre-temps, na osala ba biloko na nga oyo na kolambe. Voilà, na esa biso après 15 minutes na ina kikalungu na nga ko changu na moto kuna kalinga mabundu na nga. Na tiki kalungu na nga na moto. Arozo mafuta na nga pe. Na tie yango. Donc voilà.
totiki yango ekanga poto eba kotia mbisi na biso na kati. Voilà. Entre temps, tout ce qui calme la biseau la moto, awa, tout ce sala, solo na biseau. Tout sala, solo na biseau. Tout comme ça, déjà solo na biseau. On a posé la mafuta la biseau et kanga moto. On a fait tout comme ça, déjà solo na biseau. On a ba oignon. Tout comme ça, déjà tout ce qui biseau qui est. Donc là, on va mettre la biso na solo. Donc voilà. Tu vas y tout là, on a solo. Ah, tu vas mettre solo la biso. Voilà mes loulous, ma foute à la et kangi. Si koyo, n'aurai pas dans le chambre, ma tungulu, pour nous obliger. N'aurai pas dit que ma mario, avant ma tungulu, mais n'attaque ma foute à pour nous obliger. Oyo, et vendre la tête à ma foute à. Donc voilà. Ah, si koyo, n'aurai pas dans le chambre, ma mouni n'a pas pour la kani n'a pas. On a ba oignon, ail, fil magie, cul de girafe, na solo na biso, il a déjà prêt pour nous faire un matati et un zoom la biso. Voilà mes loulous, ma tchèque déjà ma foutre à la moto et kangi. Ah ma foutre à la kangi moto, na zuba oignon la ra, na tchèque na kati. Aï na ngape, na chepe aï na kati. Na zui tomate na ngaya mbuma, na che. Na cheka tikati na kitu mususu. Na utika mosikoyo eka nyama. Donc voilà, tomati na raya ngoyo, na china moto. Na koeba na kuzwa sauce na ma oyo, kwa iza sauce kuna sizo nilaki, mbisi na nga, sauce kwa etika laki, na kata mbisi, na uchamu ana kati, ikaba sizo nga una sizo naki, mbisi na nga, kwa etika laki, na kangesa una kata mzungu, na semisa una bonyo na nga, na tomati onguana, ekota na kati ya mbisi na nga
Non, il m'a fait non zoba solo nanga, non zoba solo, non tiens on a katia. Sauce nanga. La zupe clou de girafe, na tien. Donc voilà, na tiens on a katia sauce nanga. Dans une kid magie, la ad, dans une pilipili dans la, la tchè. Donc voilà, sauce nanga yango yo. Na zobi la sauce nanga bela, soki ebeli na basolo nanga ndi na yebo tango makati ya mbisi, epoki kaka mwa 5 minutes après na kitisi yango. Parce que mbisi na mbisi ebeli, ekoti ba gouna onda na kati. Donc mbisi, ezalaka pete, mabundu. Ceux qui consomment ça aussi pour air sont les amakasi, mabundu et kopandana et kolembamindi. Donc faut obéir c'est une sauce nayo qui na basolo et beli simalango ogoye balango chango nakatiya mabundu na biso. Donc voilà pour l'anda biso mion sort nerini to consomme ça mon. Sauce na biso ebeli sikoyo ko tango mai eto ka poba sauce na biso elema mai na na zuta eza duta ya moto ko che mai bo ko ba sauce na biso eto ka elema sauce na biso non elembite soki sauce na biso eto ki elembi ebeli nde to wema na ko tango na kati ya poisson na biso. Donc voilà, si on a le poisson dans la moto, on a le poisson dans la moto, donc on a le sauce dans la moto, on a le poisson. Donc voilà, et on a le poisson pour le poisson dans la moto, et on a le poisson. Po esangala na biloko ngai ou ekota na kati ya poisson. Donc voilà ba mama kulamba ba yekula kaka mama yekula kulamba ekosalo kaka wow. Donc voilà poisson na biso ya ngoyo na solo mabundu na biso. Voilà mes loups, mbis na biso ya mabundu ya rouge ya ngo na moto na sanisi ya ngo sikoyo na basolo na nga na bagu na ngo na sauce na ngo ezwe bana kosangana na moto ekoumela te topesi ya ngo kaka 10 minutes tokoyeba na kokitisa ngo po mabundu ezalaka makasi te ezalaka pete ya ngo bomoninga na belisi basosi na ngo apart air ebeli sima na yebi na kosangisa ngo. Na pesi ya mga 10 minutes après na koyeba na kokitisa ngo. Ba mama e balobi kolamba ba yekola kakaka mama soko oyekoli kolamba te kieba ba kolambela yo. Ton zombi balobi bo s'abonner massivement na mama bio tv bo aimé. Vous commentez et vous partagez.
Donc voilà ba mama ka ndenge na yebisa ki biso mbisi na biso yango yo ebeli mbisi na biso ebeli ba ba mama kula ba ba yekola kaka banda video ba na ebandi liti na suka bomona ndenge mama bio alambi mabundu na ye ya rouge donc bozala felicite bomeka. Enfin, ba mama, na sisi kola ma bilo nanga yango yo. Bilo nanga yango yo, ebeli, bo banaka video ba ane bali tina suka, bo mona ndeni mama bio, ala mbeli biso, mabundu na biso ya rouge, na solo. Ba mama ba yabi kolamba, ba ye kola kaka, tu ye kola kolamba, isa la biso, wow. Voilà ma gali des anges, ma bundu na biso ya mo na solo. Babi Elia mana fufu, okwepe kolia ona kwanga, okwepe kolia ona makiemba. Babi dolara intimanga, ma bundu na lelo ya ngo yo, junior amisi. Piga kambamba, afi mayambo. Babi ma bundu na lelo ya ngo yo, kuba na video ba nane bandi, bomo na nene nini, mama bio. Alambeli biso mabundu kolamba ba mama baye kolaka kaka ye kola kolamba vamba lambila yo kumabia komine na suka babi lero nga moko invite ya nga moko no na invite te. Donc, tu vois, mon amour, c'est la tala ka fumba kataka na fufu. Et ça, la roue moroti. Batu bazala. Le col, le batu bazate. Na salika ka bouli moko. Bouli moko, le lo, maman, ben, on kota bouli. Soye pe kosi la toye vite. Donc, voilà. Pour pisa nga ba bon appétit à bien. Ma bounou nange beli yo kachunga. Vous allez nous sambile, tout sambile nous avant tout. Amen. Tout sola sima, ma bio alia nanu, avec appétit, nan zala nyoso, nan lia nanu. Bon pesanga, bon appétit à bien. Hey! Babi mama yekola kolamba so yekolamba te bakolamba na place no bakolambe la yo. Donc voilà la liana no eh to so la pré. Babi aliana. Mama Dio, sous les blanches,
chou de blanche. Mama Bio TV, pour s'abonner. Mama Bio TV, pour s'abonner. Massivement. Oh là là. Tellement. Lilo non li nga moko. Moi na li a bien exaté. Tim na nga ba compagnie nga na olia. Ba zaté. Et puis fufu ezaye ki soupe nda moto ma kasité. Na maison fufu da moto. Moi na olia ngo bien. Appétit pe zaté po sou na lambi na appétit. Lady Gaga elito. Baby cake li ka batayana e. Azate imta accompagner nga la kolia. Princesse Bella Gouti Azate afima yango la guerrière femme en espèce Azate bango to pe sa nga petit yango mon na le kamke. Donc c'est bon. Babi kolamba, ba mama. Ba yekula kakaka. Mama yekula kolamba. E salo, wow. So yekuli kolamba te kie baba kolambi la yo. Ha ha, ton zombie. Donc voilà. Ba merci na bino nyonso. O gozo a time na bino. Ya olanda mama bio. Ba merci bile. So qui peut vous appeler la repa, bobo sanate kotika commentaire, bo aimer vidéo, bo commenter et puis bo partager. Donc voilà, merci nabino nyonso. O bokozwa ta nabino ya kolanda vidéo nanga. So koza mutasika, oza weko, o s'abonner, kopose na cloche ya notification te. Merci Nabino Nyonso, merci Emile, batou bota la nga, menou. Merci Nayo, Junior Amisi, Andrek de Soudaf. Nande boye basus na ko support Mama Bio, ekipi nanga mobimba, batika nga te dolara nchima nga, nakata Grèce. Ba merci Emile, Babi Moïse Iboula, leke batayana e, ba merci Emile. Wana mbosa nite la moun piyaji da Iboula. Ba bizu no ya place ozali ba bi kolona ba ekola kaka les kadishu de Manchester hein ba bizu hein les kadishu ba bizu na bino Gaël Kadi Sambenga Rodin Kadi Sambenga Beni Kadi Sambenga Janik Kadi la Rose hein? Sambenga Eritila Kadeta moi simbish moi c'est mon pende ba bizu na yo ba bi Charlene Kadi Lydia Kadi hein Melina Imasa Kadi ya ba tabaliki na ye ba bi koloma ba ekula ka so lambite ba kolambela yo. Donc voilà ma bio assisi kolamba biloko ne ba merci na bino nyonso obota la mama bio hein? Mama nunu senga ba bizu na mama place ozali. Babi GG TV, super mam, bisou hein. Nadej Mboma, Mboma wa Nadej, babizu, babi Eje la Pembe chero. Moi c'est la Pembe. Tinati, allons au beauté pe cuisine hein, Morissette hein. Babi Morissette officiel, TV officiel, babizu non ma chérie. Place Bozali, vraiment boleke belle babi, mère des filles Congo la biso news a ba bisou na yo merci na bino nyonso. Donc voilà ma bio alinga bino nyonso mingi bino sou hotel vidéo na ye babi Kerry Priti Ilson na kata France Rabia Longa na kata France noko abana ba bisou Maga, Magali des anges, hein? Magali des anges, Magali star, hein? Star ba ta copine nae. Moi si ki toko, moi sa mungala. Hein? Otali moi so kumi si nzompe, moi si tai. Hey! Ton zombie maga ba bisou, hein? Nakata Chicago, hein?
Donc voilà, ma belle n'a bien son mingi. Ah, babi bibi chiloubou. Ah, moi ça fait classe. Mouté ma pas Raymond. Babi zou non ma chérie. Eh, pika rambamba. Moi ça kita. Hey, voilà, ma bio, alinga bino, mingi. Pour nalelo, j'espère que tosuki wa babi bo bo salati, bo sa bonne, bo sa bonne, bo sa bonne massivement. Na mama bio TV, ko bo sa la pe cloche ya notification te. Babi kolamba melulu, baye kola kakra kra. Soko ye kolite, ba kolambe la yo. Wana tokutani a la prochaine. Bisou. Bye bye. Ye yo kani, kolamba, baye kola kakra kra. Maman Dio, chou les blanches, dis-le la maman Dio, Tivi. Maman Dio, chou les blanches, dis-le la maman Dio, Tivi. À la piscine, on est bien pour saler, bilou bougnon soré, à ta piscine, on est bien pour la mêla, bilou bougnon soré, papa panana, pour voir ses pélis. Et son guinéleni, maman nanda ko ba vandeli, maman bio tivi, tout s'abonner.